President Felix Tshisekedi amonisamaki na nzela ya singa na likita lya mbulamatari ya ekolo Congo democratique lobi loleki uto Bruxelles esika azali mpo na lisungi lya nzoto. Presidence ya RDC elobi azali nde na hernie discale kasi azwi lipaso te na motema lokola baike balobi na bamedia. Mampinga ma Russie mazingi lisusu makasi Kiev, engumba mokonzi ya Ukraine. Ba bombe ekweyi ata na mapitalo na Mykolaiv mpe na engumba Mariupol. Vladimir Poutine apameli mampinga ma Ukraine koboma ba opposants na bozangi kosambisama, kokanga ba civils mpo na kobombama na nsima na bango mpe kotia bibundeli ya makasi na bisika bato bavandaka lokola pene na mapitalo. Mokonzi ya Russie asengi president Emmanuel Macron ya France na chancelier allemand kosenga na mokonzi ya Ukraine kosukisa yango. President Uhuru Kenyatta ya Kenya asakoli ete akopesa maboko na mbanda na ye ya politiki Raila Odinga na maponami ma mokonzi ya mboka ya sanza ya mwambe.